Boule, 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 yeyo. Boule, donc, à Bandi, côté gars. Banzungu, naé. Papa, depuis combien de temps? Merci, Mingi. Na banda Banzungu, banda 76. Na banda ina mitala ka ambisi na koti na Banzungu biloko nyoso tu. Pombo na ngabo kamba boule na vana komina kisenso. Oh Yahweh. Na ndingi osala biso awana se okila biso ya mokili ya se. Moto na moto azala ni ngomba na ye asombela ka Banzungu. Ya. Yeah. Na ndingi na siko tanga mangomba soki mota we ayaka kosomba Banzungu bana liboso. Bino banjelu bino batu bazali pembe na Yahweh. Maxi tango na jala ki na kati ya mokili na yoki sango ya boule oyong lokola na zanga ki boyebi bakosa ki na Banzungu mindele na bengi na yoki eja kosone bayambinga na kombo nanga ekamusinga yito yebanite baso minzungu na kombo nanga kumbama ye kongo shanze kumbama Baluba tozi bokonji maladie monanye kumbama kumbama ye kongo chante kumbama baluba bazi bokonji to komina somo ye kum na mangomba ne soni mokile mangombe bomi mokile na pasaliwa neom apostolique ba melidia mbango baluli basi bango na makambo ne somo kile neo a jal merci beaucoup première question qu'est-ce que la mort adopter. La mort, c'est un changement de la vie. Deuxième question. Parmi les 24 communes dans la ville de Kinshasa, quel est le nom de ces communes qui ne sont pas connues, adoptées, la commune de Kisenso. Troisième question. Pourquoi dit-on Kisenso est le berceau des humanités? Parce que Kisenso marque le courant. Yahweh! Ngaïbo wule naïe! Jambé! Yano langa ngai na mataki na ngomba soko kweli koluka ndungu ya bana na natindio na makasi nanga ndeko si wapi ngana mbumbu na yo yawe yano langa awayo wele likobala awayo wele likobota yeba kama bana tu ya sana katen kontra na yo ya matembele yawe. Bonjour, oh, bah, poto. Bon, merci Mingi, na sala kango te na zorango na atelier. Na zorango na atelier ba ngonyo so ba pesa nga na pro na teka ka isa ka pri atelier. Bato mateka bateka manevo na semba ni so pa na ngai. Même tu ne mutu nyoso tu pro na teka ka isa ka pri izi. Yango na boya kango soke tuli bakata abiso mbongo yango na banga ka yango na teka kango na pri fo normal. Tango na jala ki na kati ya mokili. Na yoki sango ya boule oyon lokola na zanga ki boyebi bakosa kinga ya Banzungu mindele na bengi na yoki ya jakosone bayambinga na kombo nanga ekamusinga yito yebanite asombi nzungu na kombo nanga maximo yo senga nini na bandeko bazali bana mboka basa nini bon na senga bandeko ni banda ya mboka tata na zaka na pasi surtout na koto na vandi na lemba imbo na zaka na pasi penda sutu so na komi na ba 17 na zaka mala lezi bakala anga kaka na lono wako wana na lemba imbo baboto la anga biloke bele mingi penda soki tobito ya otaro na ndaku na lemba imbo oza dako na vandi na zana veni kasangulu numero 45 so komi ka na koto ya veni ya papa kuleka otuneka wabo wile taye wana kuna vandi kota koronali kuleka na vandi na veni kasangulu 45. Merci beaucoup. Merci. Ok, merci beaucoup. Bon, à votre chinga, à tout le monde.
Merci beaucoup de vous abonner. Vous abonner, vous abonner à Gina Botosi TV. Vous abonner, vous voulez, vous avez un peu de la canaille. Moi, je suis King. Moi, je suis Tongo. Merci beaucoup, Nabino.